biso tomoni déjà que lelo candidat na biso aleki et puis président na ngai président national na ngai azali autorité morale na ngai ya ADI azali ko soutenir candidat na biso ya FCC Ramazani na 100%. Donc biso to gagner déjà koloba ezate nde bozomona biomo FCC kaka to démontrer ba aventurier batambola elobi ke awa eza coup sur coup avec coup ça la machine. Vraiment c'est incroyable mes frères, j'ai jamais vu so on a même la boulevard la mis tout les casouté plein jusqu'à dehors. Donc tu éviter ceux qui va voisin par le basou nini raisonner va pousser parce que tout le monde on va bêter comme calcul et bêter banda. Voilà donc Shada a sa double option donc Eli a qui n'est pas nzambe a tiqué les manteaux. Donc ma solo est incroyable. Kabila magambo oyo vraiment pas Kabato c'est le monde makasi. Tout d'abord c'est le premier président au Congo qui a respecté la constitution. Balongwa na nzela très ce qu'on y fait pour tout nyonso dans le salé alongwa to eloko la train to eko beta bango bomoni lobina lelo différence ezali dans ma majorité la situation dans la kebele donc sans majorité dans la droite c'est na gauche ezali nini bomona ki bino moko lobby ya mukena ebele eto mutozi mbongo azali mutozi mbongo azali dola mbongo na biso moko mutozi mbongo azate hein c'est que bolingo moni wana la majorité présidentielle ezati na kati ya mitema ezaka tera mo mutoyi na de hote boye na boye bio machine te ozo banga nde to banga to yande to bunda to ke liboso Petit Pascal mais makolo na osoma makolo tout ça pona bolingo mboka wana le to prouver bango que no Shadare ngana bengena le petit Jésus-Christ moi na nzambe omoni nzambe tata atinde so nzambe mwana ayena makamne nyonso tout donc omoni lelo eza d'abord rien mais est-ce que pour la deuxième fois dans le test va voisin va bon va bien tellement ya sala choix na ye tellement yemo wa sala ki choix na ye ya mwana pe biso nyonso to Rolanda oyo choix ya chef de l'état ndenge ezali boto sundoli biloko na biso poto ya mwa pono ya mutu na biso loko iko mbongo ngo apango biso zimbongo te voana biso kaka ndeto sepe na mutu oyo aye pona biso tala na ena siffler na tiko sundwa biloko na ngana marché de la liberté nga mama Gabi nde na tiki boye nzambe asunga mutu oyo o ngana yeli na pai kotanga kombo me botanga makomi na ye ya mwana lobi ke nzambe asala pona ye tala biso ba mama to memaka biloko na mutu me na tikali kosundola biloko na nga pona ye nzambe azwa lokumu.
candidat à l'élection présidentielle oyo FCC amoponi maloba omokani parce que Bolandi appelle à FCC Boye Ebele stade Tata Raphaël et Tony Libanda wana bato baza Ebele Messi mingi pona bino bana Kinshasa maboko pona bino moko maboko. Troisième chose, napesi déjà merci na bana FCC bakambi ya FCC bakambi ya baparti nyonso ya majorité bandeko na biso baministre badepute na bino population oyo nazopesa sikoyo. Troisième chose, napesi remerciement mingi na mutu oyo adesignaki biso candidat président de la République. Mutu oyo azokamba ekolo na biso na bwanya na mayele. Mutu oyo tata na biso président de la République nakosenga kokobetela ye maboko. J'ai cité le président Joseph Kabila Kabange, maboko mpona ye. Poni baye kolakisa ngai polele na population nyonso ya Kinshasa et par voie de conséquence la population nyonso ya Congo. Makambo ya maponami ekosalema dans le 23 décembre 2018. La presse me suit, il y aura élection le 23 décembre 2018. Ça va. Il y aura élection pluraliste. Mais depuis 2006, Papa Joseph Kabila on a qui en 2006, ma candidat président de la République, Bazaki combien? 33. En 2011, madame, il y avait 11 candidats président de la République. Près de 20 000 candidats à députés. Si Toko Kende élection le 23 décembre. Toko Kende élection le 23 décembre.
na biso ekozala républicaine, campagne na biso ekozala kitoko, tokotia Nzambe devant toute chose, tokosala baveye de prière et toyebi ke tokolonga. FCC oye, FCC oye, FCC oye, FCC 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 nalobi ya suka boye naloba tokopesa programme na biso na semaine oyo ekoya, tokopesa projet de société na biso na semaine